Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Partout où vous êtes dans le monde, je vous salue. Ça va dépendre de l'heure que vous allez suivre cette petite analyse concernant les histoires qui se passent dans notre communauté, dans le YouTube de la communauté. Eliane, cette petite Eliane qu'on avait vraiment défendue, on avait vraiment beaucoup parlé d'elle concernant cette histoire ya ye na Moïse Mbiye. En tout cas, mutu nyonso atiaki monoko, atiaki maloba na ye na kati ya makambo wana, parce que on avait l'impression que Moïse Mbiye asabizaki na mwana, tout ça là, tout ça là. Mais ce que je n'arrive pas à comprendre, toutes ces filles là, à part Eliane, il y a l'autre, il y a Eliane oyo aye kolakisa biso Erobo, soki Erobo, musicien ya mokili, elle qui se disait elle était chrétienne, aye kolakisa biso Yorobo, soki Yorobo, comme fiancé. Aye kolakisa biso ye fiancé yango, amoni nano famille na bango te, parce que nalandaki émission basalaki na fimbo, mobali kutu akutani nano na famille te, mais bakomi kolakisa ye na bamédia, tout ça là, azopesa na babise na garçon yango. Franchement, ça décourage un peu les mamans qui défendent certaines filles, quoi, parce que tomipesaki corps et âme mpona kodéfendre mwana wana. Pourquoi pas akoki komema vie na ye na secret? Aye kobimisa yango lisusu. Ye mutu azalaki na problème na mosali monene ya Nzambe oyo azali Moïse Mbiye. Likambo oyo etutisaki bato ebele mitema, tobandaki kopesa ye raison. Et puis parce que y a un truc qui dit: vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Donc ekomi kolakisa biso sikoyo ke Eliane ye moko azalaki sérieuse te. Comment se fait-il na niveau wana ye akomaki ya kojouer mise en scène wana ya nzembo ya ye oyo ya Moïse Mbi, na place oyo babandeki kopesa ye na kati na église wana? Ye moto azalaki tout autour, à côté ya pasteur. Tokoki kocomprendre ke bolingo etindaka, pasteur asepelaki na ye, mais après aye koabuser na ye, et puis makambo oyo ebimaki ndenge ebimaki. Mais du fait ya komona ye sikoyo na Yorobo wana, et puis baza kos'afficher na média avant ke mobali amonana même pas na famille na ye, mais ça nous fait douter de tout ce qui s'est passé pour na problème ya pasteur Moïse Mbiye. Les filles, essayez un peu de vous maîtriser un peu na babolingo na bino bosalaka wana. On n'est pas obligé de tout exposer quand même. Bamama oyo babandeki kodéfendre Eliane, vraiment bakoti na soni moko boye. Toboyi te, akoki kolinga, moto apekisi ye kolinga te, mais modèle na histoire ya ye oyo euti koleka wana, modèle oyo azobimisela biso Yorobo wana, Yorobo azobeta miziki ya mokili, ye alobaki aye na histoire ya Moïse Mbiye mpo na kosauver baâmes. Mais comment se fait-il moto abandeki koya mpo na kosauver baâmes ase retrouve na kati ya maboko ya Naboyi te ke Yorobo aza mobali te, mais quand même toza bakristu. Ye moko abande komiloba asambelaka, azosauver bavie na likambo ya Moïse. Mais ça commence à nous montrer un peu, c'est comme si Moïse, pasteur Moïse Mbi azalaki na raison. Les filles, essayez un peu de cacher vos vies privées là. Personne n'a besoin de ça tant que eza nano officialisé te. Ce que l'heure ekomi officialisé là, c'est bon, il y a pas de souci. Moi, j'ai l'impression que bato yango oyo bosanganaka na bango mpo boya koexposer yango na ba YouTube, j'ai l'impression ke batikela bino bamalédiction moko boye. Toza na histoire ya Mimi Chibola, tomoni bavideo lisusu, bavoice ebimi, nzoka nde bautilisaki ye. Toza na histoire ya Peniel Kalambai oyo toye komona biso nyonso aza komifilmer. Soki mpe ezalaki erreur, que Dieu me pardonne, je ne sais pas, nayebi na nga te. Aye komifilmer, azolakisa biso mukadi na ye. C'est comme si ekokaki te. Elia na yo mpe obimi lisusu na Yorobo. Franchement, bavie wana ya Yorobo na yo mpenza, est-ce botalaka nanu? Bolingo eza te kende ifo ekanga yo miso, non. Na bolingo moto arefléchiraka, na bolingo moto atalaka: est-ce place oyo nalingi nakota, est-ce eza place na nga? Na makambo oyo euti kokutana bino, eza Mimi Chibola, ezali Peniele na yo. Franchement, boza j'ai l'impression ke bodécevoir bamama oyo bandeki kodéfendre bino, Bamama bakotaki na problème na bino mpona kodéfendre bino. Je ne sais pas soki mibali yango bobimaka na bango babwakela bino basort. Parce que eza normal te na situation monene outi na yango, Eliane, lelo se retrouve na kati ya maboko ya Yorobo. Naboyi na nga te ke Yorobo aza mobali te, aza mobali, mais il fallait prendre ton temps et puis regarde avec qui tu vas faire ta vie, parce que outi déjà na relation moko oyo etraumatisaki yo. Okoki kokende komibamba lisusu na relation mosusu ya mabe? Non. Nzambe apesaka biso intelligence mpo na nini? Mpo to réfléchir, mpo tozala makanisi, mpo topansaka avant tosala, topozaka baacte. Bolingo ekoki kozipa yo miso te ke okomi osala du n'importe quoi juste parce que eza bolingo moto ezotinda yo. Non, mpo soki ezalaka bongo, mbele bato nyonso babalaka bato nyonso bayaka kose présenter. Eza mpe na heure moko okoki mpe koréfléchir. Moto aboyeli yo makambo na Yorobo, soki Yorobo te, Eliane, mais il faut d'abord voir situation nini outi koleka nango eningisaki communauté na biso mobimba partout dans le monde. Et je connais beaucoup de mamans oyo babandeki kodéfendre yo. J'étais parmi ces mamans là. Alors lelo oza kos'engager na relation mosusu, il faut vraiment ozwa temps ye nano ya koyeba motu wana na coulisse avant obimisa ye na miso ya bato. Nayebi te soki bino bajeune fille ya mikolo oyo, qu'est-ce qui se passe avec vous? Nayebi te soki baYouTube na baFacebook oyo ekangi bino miso. Je ne comprends rien. Ezali envoûtement to eza nini yango, ce qui se passe maintenant? Parfois na baYouTube na biso ya communauté, je me demande qu'est-ce qui se passe. Les filles n'ont plus même pas le temps de connaître d'abord l'homme dans le privé. Avant de t'engager avec quelqu'un, avant de présenter quelqu'un ye oyo, tu dois d'abord connaître la personne en privé. Bosololi nano, otali, parce que bolingo oki okanga yo miso te. Soki bolingo ekangaka miso, mbele mutu nyonso abalaka première mobali oyo abimelaka ye. Ta ya koréfléchir, kotala est-ce que réellement c'est la personne en question que j'ai besoin, c'est la personne en question que j'attendais, c'est la personne en question avec qui je vais me mettre ensemble. Okoki kaka kobimaka, bozwi mutu mbala moko, obimi, bozopesa na babises na problème monene euti koleka. Eliane, ata soki yo oyoka no soni te, mais les mamans qui te défendaient quand même, les mamans qui, pardon, les mamans qui te défendaient, okotisi bango mai, osambwisi bango. Tout ça là ekokende kopesa pasteur raison. Il faut arrêter ce que vous faites là, les filles. Faut arrêter. Zwa temps ya koyeba moto olingi obima na ye. Zwa temps ya koyeba si réellement c'est la personne avec qui je vais vraiment sortir, réellement c'est la personne que je peux présenter à ma communauté, parce que réputation basombaka yango te. Eliane, réputation basombaka yango te. Okoloba je m'en fous, tu oublies que tu es encore jeune. Tôt ou tard, après 10 ans, okobanda kofuta yango ndenge bamisusu mpe bafutaka. Na début, mutu nyonso, soki oza nano trop jeune, na baâge ya fleur oyo oza nango wana ya ba 20 quelque, moto amonaka je m'en fous, on s'en fout de tout. Mais après, lelo okóma na batrentaine, nde okomona ndenge sikoyo obandi kofuta, parce que eloko moko te tosalaka na se ya moi awa tokufaka avant tofuta yango, moko te. C'est pourquoi moi, parfois, je ne crois pas à l'enfer. On dirait enfer yango tofutaka yango awa. Mon père nous disait ça: il faut éviter de faire le mal aux gens, parce que avant okuta, même une seconde avant que tu meurs, okofuta eloko ya mabe osalaka. Bacomportement oyo boza koafficher na bamédia na biso ya ligne, bozokotisa bamama na buzoba na bino, nzokande bino nyonso, bino moko boza mpe bato ya buzoba. Bacomportement wana, vous allez payer ça, vous allez payer ça. Comment se fait-il yo moto bande ko réclamer hautement comme ça là, obande koloba oza mwana Nzambe, osambelaka, tout ça là et tout ça là, et oza kosauver baâme, et puis d'un coup on te voit avec un monsieur? C'est pas mal, c'est pas mal. J'ai pas dit que Yorobo aza mobali te. Aza mobali, aza bien, mais maman, il fallait prendre le temps. Les 7 mois que tu as dit que là, mpo nalandaki video na epai ya Ken Piana, osalaki 7 mois oza koréfléchir sur yo. C'est bon, c'est très bien, bravo. Mais est ce que mobali wana oyo ye koprésenter biso na média, osali na ye combien de temps? Est ce que oyebi ye? L'heure badéception ekoya, boye lisusu bamama babanda kodéfendre bino. Et puis toutes ces mamans là bazalaka injuriées, kofingama na bafans ya bato oyo bino boyaka kolakisaki basalaki bino mabe. Bamama nde bapeyaka banini, bapokase. L'heure bazolinga badéfendre bino en tant que femme, ale bafans ya bato oyo bino boyaka koprésenter biso babandi kofinga biso. Alors les filles, il faut vraiment réfléchir avant bosala eloko. Parfois je commence à comprendre même les gens qui ne vous prennent pas au sérieux. Koma yo moto outi na difficulté monene ndenge wana, na problème monene oyo, je me mettais même à ta place. Balakisa na bamitakala no na banini na yo, tu peux pas t'engager comme ça là. Oyebani na motu pendant quelque temps et puis aza mpe motu oyo aza mpe vedette oyo akoprésenter ye biso ka boye. Akute nano na baparent na yo te, akute nano na baparent na yo te, akomi nano epa na bino te, mbala moko oyene, mbala moko na média. Vous vous croyez où, ça là? Vous croyez, quand vous faites ça, que vous serez quoi, les stars de la communauté? Non, vous salissez vos réputations. Les femmes ne peuvent pas se comporter comme ça. Mwasi achangeaka mibali te, mibali nde bachangeaka basi. Basi oki ochange mibali te, c'est pas digne. Sala yango ata na coulisse. L'heure omoni ke ekomi, tout est prêt, oyebi comportement mutu wana, oyebi ye déjà malamu, oyebi ke bokoki kovanda na ye, alors tu peux venir présenter la personne na communauté. Nayebi te soki baYouTube oyo esala bino nini, na baFacebook, na baInstagram. Donc soki okutani na mutu lelo, lobi il faut olekisa na Instagram, lobi kuna il faut olekisa déjà na YouTube. Mpo esala nini? Qu'est ce que nous, nous avons à foutre là-bas na relation ya Eliane na Yorobo? Qu'est-ce que la communauté a à faire là-bas? Okoki mpe kobimisa ye jour ya mariage, enge mpe esala bien. Les filles, bozobebisa baréputation na bino na babiloko bozosala. C'est pas digne pour une femme, c'est pas digne pour une femme, ce que vous êtes en train de faire là. Ok, soki olakisi mibali, combien de fois kolakisa bamibali? Combien de fois bakobenga yo semeki? Eliane, omoni ke yo moko opesi nzela bato baloba ke pasteur Moïse Mbiye aza na réseau. Obande kokosela ye, ekolakisa ke obande kokosela ye, parce que mwana oyo mpenza azalaki abati modèle wana, ridiculiser modèle oyo ozalaki ridiculiser ntina bafoto no ya mitakala, bavideo ya mitakala ebima. Mais ma chérie, prends le temps de réfléchir, prends ton temps, tu es encore jeune, essaye de regarder. Moto apekisi osala barelation na bato te, mais essaye de faire ça en coulisses, parce que obimaki ridicule déjà na public. Alors il y a des histoires qu'il faut traiter d'abord en coulisses avant oya komemela biso mobali. Il faut ayeba nano famille na yo, il faut boyebana nano, il faut lero omoniki bokomi prêt na kobana nde sikoyo oye koprésenter biso mobali yango. Eliane, en t'écoutant parler, tu n'es pas une petite, tu as une capacité mentale, oza vraiment nango. Mais je ne sais pas, je me demande ce qui se passe, c'est quoi avec vous là? C'est quoi? Peniel alakisi biso mutakala na ye boye, kaka boye, au moment où toutes les femmes du monde badefendaka mwana mwasi wana contre son ex-mari, frère na biso Mike Kalambai, que je salue en passant. Mutu tu apesaki ye raison. Mais aujourd'hui, où en sommes-nous? Akomosala bavideo en vrac, aza na mbeto, asokoli nanu te. Quand vous faites des vidéos, vous savez pas que vous vous présentez devant les gens? L'heure ocliquer place bakomaka public, c'est tout le monde qui peut voir la vidéo. Alors il faut te préparer quand même un peu. Okoki kozala kaka na mbetu boye, olamuki nano te, oza na sous tes draps, obandi kosala bavideo oyo okoappuyer, ozosala mpe live oyo ezokende monde entier. Ça n'a pas de sens, tout ça ezoridiculiser bino, ezokitisa bino. Tocriaki na bakombo na bino, tolele, tolobaki nyonso, on était en train de vous défendre, mais on a l'impression que vous êtes les, je sais pas comment expliquer ça, vous n'êtes pas des femmes normales, vous n'êtes pas des femmes normales, vous n'êtes pas les femmes normales. Vous allez m'excuser, vous n'êtes pas les femmes normales, parce que moi, c'est normal okozwa ata na onano ya koréfléchir. Penil akomaki bavideo, bavideo, bavideo. Moi, je me demandais qu'est-ce qui se passe avec la fille. Tu nous as expliqué la situation. Tu nous as montré les preuves que tu as été frappé dans ton foyer. Et puis, reste calme maintenant. Attends maintenant le temps de Dieu. Mais akomi kosala bavideo, kosala bavideo, tina niveau ya kolakisa biso bolumbu na ye, mutakala na ye. Et à la fin, tout le monde a dit, c'est que frère Mike abandé kovivre ba cauchemar dans sa maison. Soki mwasi ozozwa esuta ya kosokola te, ya kobrosser monoko te avant osala balive, c'est que tu es malade, c'est que okomi na babiloko noko psychique, tu as un problème. C'est comme si esilaki te. Mimi Chibola, bato nyonso bayokeli ye mawa awa, bakangi kutu na pasteur. Voice mosusu oye kobima, Mimi Chibola azoloba bato ya FCC nde batindaki ye atriquer pasteur oyo bapesa ye mbongo na ye. Vraiment, vous faites la honte, vous faites la honte, mes sœurs. Mpo nini boye? Mpo nini kokitisa mwasi ntina baniveau oyo? Nayebi te soki bato yango bobimaka na bango nde bamvutaka bino bokoma na baniveau wana mpo topesa bango baraison. Parfois je me pose la question, le jour où j'ai vu la vidéo de Eliane avec Yorobo, ce que je ne sais pas si c'était à l'aéroport, je ne sais où, je ne sais pas où. Et je me suis posé mille et mille et mille questions. Est-ce que ces filles ici, on les utilise après ou bango nde baza na comportement ya mabe? On les envoûte, bato oyo babebisa bavie na bango, et surtout ke baza basali na Nzambe, balakela bango bamalédiction ou bozalaka bongo? Parce que eza normal te ke eloko moko ese répété na trois personnes. Peniel, après ke topesa ye baraison, toye komona bavideo azosala balive mutakala, slip mpenza ezomonana mpenzaka, slip mpenza oyo ya monene wana, string mpe te, oyo mpenza omona moto alalaki nango ya kolamukela, azosala bavideo sous les draps. Confiance nyonso bato bazalaki kopesa bino ezokita nango. On dirait wana ekokaki te, Mimi Chibola ye kosalela biso baaventure. On dirait ya Mimi Chibola mpe ekokaki te, Eliane, yo mpe oye kobimela biso lisusu na Yorobo. Yorobo yango bayebi ye pa bino te. Yorobo yango famille na bino bamona kutu nano ye te, mpo alobaki yango epai ya Ken Piana. Batunaki ye, Ken Piana atunaki ye soki asi akomi epai bino, bayebi ye epai bino te. Sikoyo ye ne na media mpo na nini? Bokomisa nano media nini? Vous vous ridiculisez vous-même. Et puis na bato bande kopesa biso confiance atake basi yango, namona mibali mpe barespectaka biso te, parce que par rapport ya baacte ya boye, comment une femme peut se faire ridicule comme ça là? Obandeki kobima na moto, esimbi te, ebimisi na baproblème, mais concentre-toi maintenant, ose concentre na vie na yo. Mais vous, vous êtes comment, vous? Concentre-toi na vie na yo nano, omeka nano kotia même ordre na vie na yo. Après makambo minene oyo, bafille misato oyo nauti kotanga awa, Peniel, nani oyo, Mimi Chibola, et puis toye kobakisa Peniel, nani, pardon, Eliane, bango nyonso mpe basali badégâts. Après ke topesa bango baraison, baye kosala esu badégâts. Et vous mettez toutes ces mamans là où oyo babandeki kodéfendre bino. Vous ne réfléchissez même pas une minute pour dire ke bato badefandaki ngai, soki naosala babêtises ya boye, naza lokola nazali kosaboter combat na bango. Et après vous allez dire ke mibali barespectaka biso te avec des comportements comme ça. Mobali oyo bayebi nano epai ya bino te, outi epai ya Moïse Mbiye. Donc otala niveau, tala place outi na place ozoya kobambana ka boye pamba. Oza nano sûr te soki Yorobo yango akobala yo. Pourquoi l'afficher? Pourquoi t'afficher avec lui? Pourquoi babezi yango nini boluka obikinga bokomisanga babezi yango esambwisaka bino moko na? Je ne comprends absolument rien. Ou bien boza envoûté na bezi na yo, na bezi ya Peniel, na bezi ya Mimi Chibola, eza koridiculiser nde bino. Ça vous rend vraiment ridicule. Et j'ai pitié à toutes ces mamans-là qui se poumonaient pour que balakisa que non, mwasi doit être respecté dans notre communauté. Et après, vous allez dire que les hommes ne nous respectent pas. Si on ne se fait pas respecter, ne croyez pas que le respect se mérite. Et ça s'arrache. Respect baméritaka yango, eza te ke parce que oza mwasi, faut bapesa yo respect. Non. Je commence à comprendre petit à petit que on sera seul, vous vous rendez seul du ridicule. Ou vous êtes envoûté, il faut chercher les pasteurs pour qu'on puisse vous délivrer. Eliane, il faut les canaux de délivrance. C'est pas normal. C'est pas normal, Eliane. Tala histoire ya nini oyo. Tala histoire ya ndenge histoire ya bamibali après Moïse Mbiye, mibali kombi oprésenta biso fiancé ya États-Unis avec ta belle famille, boya na plateau ya Eliezer na belle famille na yo mobimba, boya na plateau ya Eliezer. Boni boye ko? Bozwaka place na bino, boza bamama. Demain ou après demain, vous allez fonder vos foyers na bacomportement ya boye. Bozobosana ke YouTube ekufa te, bavideo eza na baYouTube ekokufa te, bakozongiselaka bino yango. C'est quoi ça comme histoire? Na likambo monene, Eliane, oyo outi koleka nango ya Moïse Mbiye, Bamama basepumone, bamama balobi, babeti bavideo, je ne sais pas, bamama balobi, basali bavideo na bavideo pour te défendre. Eumelaki, toyekolaki présente biso fiancé na chaîne mpe kaka eumeli te. Mutu babande bande oloba oncle na yo, mwasi ne aleki aye koloba makambo mosusu. C'est comme si ça ne suffisait pas, oye kobimisela biso yorobo. Oh non, mais mpo nini bosila soni boye ko? Mpo na nini bosila soni boye ko, bafille? Et vous voulez que les hommes nous respectent avec des comportements comme ça? Personne ne t'empêche d'avoir une relation amoureuse. Personne ne t'empêche. Il y a des gens qui ne supportent pas être seuls. C'est pas mal. Mais tu n'es pas obligé de l'afficher. Tu n'es pas obligé d'afficher la personne si tu n'es pas encore sûr que c'est lui, c'est la personne que tu cherchais. Soki moto atali ndenge bokendeki epa Ken Piano wana, ezalaki batâtonnement. Il tâtonnait, il ne savait pas quoi dire. Juste mpo bamona okoleka osala buzz. Après buzz, bozwaka nini? Parce que namona te mutu parmi bato nyonso basala babuzz, omoni ke vie na ye achange, akomi na mwa jet privé na ye likolo ya buzz. Ezala te likolo na yango, bobimaka ridicule likolo na yango, bavideo na bino etikalaka. Moto lokola Eliane, tu peux pas te comporter comme tu te comportes maintenant là. Non, personne ne te refuse d'avoir une relation amoureuse. Tu n'es pas obligé de publier ça. Tu n'es pas obligé de nous lancer ça comme ça là. C'est comme si rien n'était, une fille là qui vient de chez ses parents, aza na problème te. Na nyonso elekaki vraiment mpona pasteur monene lokola Moïse Mbiye. Nzoka nde yo nde ozalaki mwana mabe, parce que pa Moïse Mbiye, tomoni mpe eloko mosusu esalemi te. Alelaki na ye na bavideo na ye, alobi ayebi na eloko te, et puis tomoni acontinue na vie na ye. Mais yo oti oprésente biso combien de mibali depuis likambo ya Moïse Mbiye elekaki? Combien de mibali osi oprésente biso? Des scandales et des scandales. Et moi, j'ai l'impression que c'est ta vie. Alors on doit demander pardon au pasteur Moïse Mbiye. Il y a un adage qui dit: vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. On a l'impression que vous n'êtes pas normal. Vous avez un problème, vous les filles. Oyo boya koprésente biso bapasteur, biso tosumukaka kofingaka bapasteur wana, kosalela bango bavideo, au moment où c'est vous seul, vous-même, c'est vous qui ont des problèmes. Baza bapasteur wana te. Trois pasteur mobimba, trois: Moïse Mbiye, Mike Kalambai et puis Mukuna. Bango nyonso bapasteur. Et à la fin, bino nde bobimi ridicule kaka na même média, même place oyo bosambwisaki bapasteur, même place mpe boye komisambwisa. C'est que c'est vous qui ont des problèmes. On se fait respecter quoi. Moto apekisi yo olinga no yorobo te, mais koya koaffiche boye te comme si rien n'était. C'est comme une fille, mwana ya ndako. Non, makambo oyo elekaki na yo mpenza, Eliane, okosala biso makambo oyo ozosala te. C'est comme si tu bafoues toutes ces mamans là, tu t'en fous de nous. Bamama ebele basumukaki, bamama ebele basumukaki mpo na pasteur. Moi-même, j'avais fait deux ou trois vidéos mpo na pasteur Moïse Mbiye. Et aujourd'hui, tu nous montres que c'est toi qui n'est pas une bonne fille. Bandeko na nga, biloko botika yango. Boza basi, lobi bokoluka mabala. Bokilo nini akolinga komona kobala mwana na ye bala mwasi ya badésordre boye? Lobi bokozala, bokotelema liboso ya baresponsabilité na bino, bokozanga eloko ya koloba. Babokilo bakoboya bino. Baâge lere ekopusana, après 10 ans, Eliane okoluka. Merci beaucoup, bandeko na ngai. Ya moke nazalaki nango mpona Eliane, yango wana. Eliane, fais attention ou bien luka délivrance. J'ai l'impression que tu as un problème de démon. Luka délivrance, parce que eza normal te. Mwasi soki ayoka esu soni te, aza esu mwasi te. Okoregretter eloko oyo après ba 10 ans. Fais attention, tu es une femme. Merci beaucoup, bandeko na ngai. Ya moke nazalaki nango mpona Eliane, bafano soki bafeno. Merci, Nzambe alola. A.